Nzambe na nyonso bazala te biso d'ordre Naomi Mao na bala Charlotte Pigeon mwana nondwe oui nalela yo mama Charlotte nalela yo naluba yo na mapambanya yo sala Bamona ndenge bato balela yo kokoko Charlotte Pigeon mwana nondwe oui nalela yo mama Charlotte nalela yo naluba yo na mapambanya yo salaka Kala banguna ndenge bato balela yo kokoko Charlotte babasi bani yabanga moselude napambeli yo saboneshu okende liboso yozanga nsima te ojaloteni amena na mpasi na bilanga na ngai oyo namoneli mpasi kelinga mbuma eteni atako ajelake ojaloteni isemoda yo libaka na ngai ya kelo oyo ya bimbo nsolo kitoko ye Charlotte makamana bomona nana bana sanje makamana bomona nana makamana bomona esprit makamana bomona mama Charlotte bijobe makamana bomona Charlotte makamana bomona nuzali lokala moto yebasena nyamba makatikati yasama atagaki makasi mwana mama mobima te
na bolingo shikolinga na motema na yo kama basala besalasala jardin na ngai ya bolingo ezaya misamonite pasi mona pema komela poison nasepelaka na batana sabilango pesaka ngai ntango ya kosuka yeyeye na motema na koe maître chez na Londres Papa Kali Nambola Papa Kaluma o na motema na koe na tata wana situlero na banga na zasila ye sapona ingaka ya Charlotte Kimalama sapona lobaka ya Kevine mawa sapona ingaka ya Dokate mawo maolute Sada mabodo silonda Bebe Ya kisolanga ya ni jengele simu Kabunu kabende gele Kadi kada Jengele simu Riche kalu na rombe basile Nikole sita Muhudu musakilo wa mufashi Kongo mufashi Ema Aba fashi Mansalon kontra betito Kosara kosha Mansalon kontra betito Kosara kosha Emengela ya soko Kapute kosa wa Kamio sako na wanite kusuka kosa Mongo peta yeteka tete Kate kusepa ya manda Mongote ya ya Mongote Mongote Salaka Mongote Mongote Salaka La medima pete nyoso pete Nabane sanda nyoso pete Nabakile nyoso pete Nyoso makama mikami tanene liwara Lokata makama mikasama Sibame kanunisayo Sharaba mikenga Mahoma minaye Mahoma minaye Ayanga bolingo na Kevin mawo Ayanga bolingo na Versace mawo Ayanga bolingo na Chanel mawo Ayanga bolingo na Papa Kanuye mawo Nyoso pete yanga Nyoso pete Nyoso makama mikami Nendele liwara Lokata makama mikasako Sina mwepo ingisayo Sharaba minenga Ibrahima barangaye Bebo mami ngayo Samara no tenga pitane le kipu Ayama kuni manana tengo Saka sila gata kata Sakale mi kuni manana Tanga tanga meta Mana shiri loba wi Bebe loba wi Mauluta loba wi Bebe mawa loba wi Famille Mao, il était comment? Famille Mao na Londres. Il y a chaîne à Londres. Papa Kali na Londres. Papa Kali na Angola. Il était comment? Il était comme nous Mao. Juvenal Mao. Versace Mao. Dorcas Mao. Et il faut Mao. Mao Gaz. Il était comment les amis de Londres? J'aime la basile après. Zezuka, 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 ouais. Ah, musique kitoko, Bolobi, il est maintenant que comme il est, donc il est, à mon canal, you ma Toronto dit,
Mao Luta, Dorcas Luta, la bosse en binoté, oui ça va travers squelette, Ibrahim Yanzambe, le morosomo na bana ndenge bazo travailler. Donc toujours, tout ça la vie sera stand-by, toujours répéter à Rwanda, toujours cause de sa kaka, idéologie, ndenge ça la kaka, bobo japonais yo. Moussala Moussala, maman Charlotte Pigeon, frère na London, l'Angleterre, bobo japonais yo. Mao Luta, Dorcas Luta, Kevin Luta, Binotou, Nalinga Bino Mingi, Juvenal Luta, Binotou Nalinga Binotou, Binotou Nalinga Binotou, Texas Luta, Binotou Nalinga Binotou, Flamedi Luta, Binotou Nalinga Bino, donc voilà quoi. Naomi Luta, Binotou, Papa Kali, Angola, donc Binotou Nalinga Bino, ils ont travaillé squelette, les squelettes qu'ils ont travaillé ensemble, ils ont Rwanda, ils ont Rwanda, donc ils ont travaillé dans Bishop à Londres, ils ont Rwanda, donc si on a quoi à London, Bissoyo tout ça déjà, Salon José Mambouya, Tony Twingi, José Mvwemba, Tony Twingi. Au boss à la bobo japonais, Tony Twingi, au boss à la bobo japonais. Voilà quoi, merci. Ok.